Nasepeli mpo ya ndako oyo toza eza epai ya Didier Masela na Ndibaboma, donc awa na Ndibaboma nasepelaki mpenza emission yango ezala awa mpo masolo ebandaka nde na Ndibaboma awa. Na taxi donc azali frère mais tobandaki na ye nanu par après na ba 87 86 87 80, non 88 ake koservir Nzambe, biso mpe tomonaki yango mabe. Zaboma nakutaka ye awa liboso kuna na moninga na ye hein, Wera Ngiama Makanda hein, a presente ngai eh, Ngiama Makanda comme ami na ye d'enfance hein. Ah Nga pe nayebisi ye nawuti Kimwenza bakomisi nga sikoyo na internat ya Mbanza Boma na Mbanza na Kimwenza pe nayebisi ye to tobanda ah bozobeta ndule nga pe nayembaka ah yo pe oyembaka c'est bien na Mbanza Boma kuna toza pe na orchestre orchestre ya ecole hein orchestre. Ayi kolongwa esalaka biso mpasi mais à la longue toya comprendre que ezali vocation ya Nzambe, ezali mokano ya Nzambe. Azalaki inspiré yango wana bomoni lelo akomi pasteur. Donc continuer mouvement. Tango toye Kisasa C'était Didier Masela tobandi ko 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 gratter ba guitare ensemble donc pendant les vacances ezalaki mpenza na ba vacances soki tokutani tozo gratter eh, ba guitare ba nini ale mpe bato ezali ko attirer eloko esalaki biso soki tosangani na tunnel eh, liboso tobandaki awa mais tokoti na tunnel oyo ya nini kuna soki tobandi ko bato To eza ko attirer batu pe ndenge JB pe azalaka attirer ndenge wana hein. Wana dejà JB asi aye? Nanu JB aye te. Ye pe nanu ayaka te na 81 tozalaki nanu ngai Werra hein Werra, Aime Buanga, Annie Bopanzu hein na ba faible commencement wana. JB pe azalaka attirer ye abandaki koya na Ndibaboma mama na bango Maman na ye avandaka na Ndibaboma, ye de temps en temps soki aye, aye pe comme par hasard ndenge batu baye na foule wana baye kotala orchestre, ye pe ayaka ndenge wana, tala kokota na ye ezalaka topesaka ndeko moko a interpreter, tobanda kosala bon omoni wenge tango ebandaki tobandaki pe na ba interpretation ko interpreter ba nzembo ya ba Victoria ya ba nini tellement Ami moko ndeko ya Werra Mashiro abandaka ko abandaka kosala pe chant lokola tobanda ko preparer nzembo ya ya Victor Eleso Satana yo moto libanga matoyi ma yo mangongi Yesu soki mokili moza mwa bino limwisa Satana ose Mashiro azokoka komata te soki ekomi na partie wana azokoka te soki bayoka kaka na foule moto moko hein Paf! Ye satana yo moto c'était JB Mpiana. Oh! Zing Zong atali c'était euh, nani Zing Zong le guitariste. Ah nani abwaki voix oyo eza par hasard ou bien nini? Bandela lisusu. Paf! Exact. Tala kokota na JB Mpiana moto amemaki ye Jean Belis. Hein, Jean Belis Mobutu oyo pe ayaki na kombo ya Wenge. Hein omoni wenge kombo to bandaki koluka ba kombo ebele ah non totia yango boye boye totia kombo boye totia line sa mais moto apesaka idéologie ya kombo ya wenge Jean Belis ah lokola toza na na Ndibaboma toza na equipe ya football et kombo na yango wenge pourquoi pas totia pe orchestre wenge ah To adopter yango hein Didier Masela to adopter pe kombo wana tala place kombo ya wenge Jean Belis nazo saluer esika azali nzoto eza mua bokono pe kowuta awa na wuti penza longtemps hein eza nzembo moko ya Didier Masela tobanda koyemba yolongoli ngai posa na motema yolongoli ngai posa ya kolinga papa yebisa ngai soki natika kolela Yebisa ngai soki na zala sur esika Didier Masela azali azo yoka ezalaka nzembo na ye pe nzembo mosusu oyo tango tozo yemba wana na hein na ba faible commencement toko benga yango ba faible commencement hein nini liboso ya kosala likambo talaka pe na sima mama na bana yo Donc j'oublie esali mikolo tala ba esali penza mikolo ba nzembo ezalaka ebele. Et je veux t'adorer de tout mon âme. Et je veux t'adorer de Arrivé sikoyo ya Blaise Bula ezalaka ndeni? Blaise Bula, bon, JB ayaki après Blaise Bula, tozalaka, bazalaka na club moko, ezalaka bomoni na Wenge club moko, banda obenga yango Oui ça suffit. Baorganizaka mwa fête, hein, basalaka mwa fête. Na fête wana baponaka bato esengeli bakende kobeta na nini, hein, na nini wana. Baponaka ngai, JB, JB na bandeko mosusu ya nini. Place todécouvraka Blaise na à partir ya kuna, tosanganaka na drummer oyo ya Victor Eleison, Juju C. Tobetaka wana, Blaise ainterprétaka banzembo ya baVictoria banini. Tala place oyo tomonaka mpe ke apport na ye eza nini, ye mpe fo azala na nini, na Wenge, mpe baji mpe bazobisa biso, batangaka mpe na bango, aza mpe mona Bandal ya ye koya après, nsima ya baJB ya ye koya ndenge wana. Arrivé ya Adolphe Dominguez. Adolphe Dominguez, ye de temps en temps omoni parrain mpenza ya Wenge. Ntango oyo nazobeta masolo ya bafaible ko wana, nano bato bayebi ata Wenge te, bato mosusu lelo oyo Wenge nano eyebani mokili mobimba kaka na bana ya Bandala awa. Sikoyo ntango tozobeta, tozosala, tobanda kobeta liboso balever le rideau ya bazaiko ya banini banini. Mpe mokolo mosusu todesidaki totika makambo ya balever le rideau, tobanda kobeta oyo ya biso moko. Pesaka bainvitation, bato bandaki koya, mais tobandaki koinvite bagrand à l'époque, grand oyo azalaka à l'époque wana, nani, Defao, hein, Defao ye nde azalaki grand, bazalaka bastar à l'époque, hein, na ntango wana bango bazalaki bastar na Langala, na nini, na Choc Star. Et il acceptait de, hein, et andimaki. Vérité.